Ma Mission TV, le miroir du monde. Maître Ilunga azwi mesure, akomeli ministre ya finance atia na disposition ya Onatra 2 millions mpe futa batravaille salaire. Ministre ya finance jusque ndenge tozoloba boye abloqué. Et le ministre ya finance et le premier ministre baza bato ya FCC, bazwa bamesure ya kolongola mesure ya balkanisation, koautoriser baentreprise bafuta mbala bafuta moko. Baagent na maboko. So de mesure oyo président Tshisekedi, il faut ayeba ke blocage ya action na ye eza na bato mosusu bayeki na gouvernement mpona kobloquer. Baagent baza na mpasi makasi, ndeko jour souffrance eza mingi. Message ya liboso na adresseka na chef de l'État, parce que tolobi na baministre ebele, premier ministre, solution eza te. Président de la République, son excellence Félix Antoine Tshisekedi, yebake basali bafutami te. Kosenga na mokonzi ya mboka, bao nyonso baza kotravailler contre ye, président diligenté audit na niveau ya baentreprise. Lelo Gombe nde eza siège ya bainstitution, baagent baza na accès kokɔta Gombe te. Situation ya salaire ezoyebana te. Est ce que gouvernement amesuraki baconséquence? Maladie ya mabe na vie ya moto eza nzala. Président, pour des raisons politiques, alobi te ke yo oyibaki mbongo ya entreprise, atika yo nono. Ma Mission TV, le miroir du monde. Naza na esengo ya koyeba ke boza ebele liboso baetando na bino ya ike. Batata, bamama, bandeko, mbote mpe boyei malamu na émission Sembo. Ndenge tolobaka yoko, Sembo émission ya lisolo, Sembo émission ya makanisi, Sembo émission yapi tokutanaka mpona kobeta politike mpe masolo masusu matali kita ekolo. Merci na bino mpona fidélité mpe confiance bozalaka na yango na Sembo. Merci, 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 merci mpe na équipe technique mobimba oyo baza kosunga biso mpo bolanda biso na bandako na bacondition oyo elongo bani Kuparbola, Msimbi ya Mavinga, Samson Ilunga, Joël Pembele, Serge Makoso, Gimputu le grand maestro. Tala équipe technique wana mobimba, bango nde bakosunga biso. Merci de partout. Nayebi ke bozolanda biso vraiment de partout à travers le monde. Merci na bino. To basuggestion na bino, baremarque, baobservation, toyambaka yango mpo tolobaka ke tosalaka mosala oyo mpo na bino. Moko na nakomi na mosala oyo te. Mosala oyo, on apprend chaque jour, mais tosalaka effort, professionnalisme ezala makasi, parce que mpe mwa embrouillement ekoti mingi na mosala oyo tozali kosala. Donc yango torespectaka bino batéléspectateur, mpo oyo tosalaka yango nde bino ezalaka nde bosenga na bino. Bandeko batali, lelo tokobeta politiki te. Toyebi ke politiki na poso mobimba ezalaki bongo dominé na likambo etali bongo Vital Kamerhe, oyo azalaki bongo transféré, aza bongo transféré na prison centrale Makala, epai wapi aza na détention moko préventive. Le directeur du cabinet du chef de l'État a été interpellé mokolo ya mercredi na parquet ya Matete, kuna na 4e rue Limete, mpona likambo etali bongo apesa ba oyo ayebi na mayema etali bongo programme ya 100 jours. Programme ya 100 jours eza bongo basaut de mouton, bamaison préfabriqué, makambo ebele oyo esoulevaki tole, ezala na bamédia, ezala de partout. Donc actualité yango wana. Actualité eza mpe plus de 260 cas déjà enregistrés, signalés en République démocratique du Congo, plus de 20 morts si je ne me trompe pas, Covid-19. Lelo toza bongo samedi, eza bongo sixième journée po confinement Gombe ebandaki lundi, non? Donc lelo eza bongo sixième journée. Rediffusion eleka lobi dimanche, donc lobi ekokisa septième journée ebanda confinement esalema bongo na commune ya Gombe. Commune ya Gombe, bato baza kobima te. Commune ya Gombe, bato baza kokɔta te. Oyo baza kokɔta kuna eza bongo, il faut ozala na macaron. Soki mpo kobima, il faut ozala na macaron. Donc contrôle eza makasi na niveau ya commune ya Gombe. Bamacaron mpe epesaki embrouillement mpona kozwa yango. Yango ebele bazolobake soki vraiment batie au sérieux likambo etali bongo bacontamination, en tout cas bacontamination eza ya komata na Kinshasa, mpo tomonaki yango jour ya confinement, déconfinement, nde bato bakendaki kosomba babiloko na bamarché nyonso surtout ya engumba mokonzi Kinshasa. Bato bakangamaki kangamaki. Mibeko ezokoloba ke tozala na distance ya 1 mètre. Soki olingi okosola, otie mwa loboko, kosukola maboko pamba pamba. Mais oyo tomonaki jour ya confinement na déconfinement, bato bamitunaki est-ce nombre bacontamination emati lisusu te? Toya komona yango susu likambo jour na basengaki, babaki ke bato bakende kozwa bamacaron to babadge na hôtel de ville ya Kinshasa, oyo ekomaki ya koteka. En tout cas ezalaki ya kowelela na ndenge ya des fois te. Toya komona yango jour bainvitaki. Directeur ya chef ya cabinet ya chef ya directeur ya cabinet ya chef de l'État na parquet ya Matete na 4e rue Limete, ndenge bamilitant ya UNC bazalaki wana, ezalaki kaka kotutana na presse, kotutana yango. Ebele balobi contamination etamboli na niveau ya ville province ya Kinshasa. Baepe baza na équipe ya riposte, baza kolela, bazozwa mosolo na bango te. On ne comprend plus rien. Qu'est-ce qui se passe na niveau ya coordination ya riposte ya babi? Baza na bacondition oyo bakosalela eza yango te. Yango tokosenga na docteur Muyembe, oyo aza bongo numéro 1 ya coordination wana, ameka kotala nanu baoyo baza kokita sur terrain. Lelo mpe tozocomprendre te. Biso mpe mwa barumeur ebele ekekóma kaka o kote oyo tomoni mutu aza na, mais ntango mpe bakolandela yango, eza nango yango te. Donc on ne comprend plus rien. Ebele bazosenga baoyo babiki basala mpe batémoignage, bamort bamonanaka mpe ata na baetando ike. Donc c'est vraiment mwa mbukeme ebele. Mais oyo toyoki, oyo toyebi ke abiki, oyo ebimi poisa, eza bongo ministre ya Économie Acacia Bandubola. Ye asalaki témoignage na ye mpe attestation médicale na ye na niveau ya INRB ke maladie wana eza susu na nzoto na ye te, abiki. Donc moto ya liboso nga namoni oyo asali témoignage eza bongo ministre ya Économie Acacia, oyo aremercier bato nyonso tu basungaki ye de loin ou de près, aremercier mpe Nzambe, parce que d'abord il faut Dieu. Merci na yo, ministre ya Économie Acacia Bandubola. Donc Nzambe aza na yo. Problème bamili ba quelques agents de l'ordre oyo batie na banzela kuna, ekomi d'après bainformation toujours, baappel ebele bakomi kosenga mbongo mpona kokota na Gombe. Tout ça, ce sont des problèmes. Je crois que le général Kasongo akoninga nanu alandela nanu makambo wana nyonso tu ya baagent de l'ordre oyo atie na babarrière mpona kokota na commune ya Gombe. Docteur Muyembe alandela nanu baagent ya riposte oyo bazokende sur le terrain, mpo baza kolela mpe trop ke bazozwa mbongo te, bazotravaille na bacondition moko ya mabe. Donc ekosala bien mingi soki balandeli yango. Lelo tokosolola mayema talika, tokobetela yango ntsotso na etutu na oyo etali bo baentreprise ya l'État. Quelles conséquences mpona baentreprise ya l'État na maladie oyo ya conséquence ekozala nini? Parce qu'on a remarqué que makambo nyonso to eza ya kotelema, makambo nyonso eza ya kotelema. Ebele bazokende misala te, na bamisala ekomi baservice minimum, parce que c'est 90% ya basociété eza bongo na commune ya Gombe. Commune ya Gombe eza lokola commune ya bainstitution, bainstitution presque nyonso tout, à part parlement nde eza na commune ya Lingwala, mais presque bainstitution nyonso tout eza na commune ya Gombe. Alors même na baentreprise publique ekomi système ya service minimum. Maintenant, quelles conséquences après maladie oyo ya public? Parce que tout, tout nyonso tout etelemi, ekorisque que baentreprise mpe econnaître bafaillite, parce que mosala ezali kosalema te. Pourquoi? Parce que gouvernement aza kobunda mpona kosilisa na yango. Tobengaki na émission ya lelo un syndicaliste chevronné, boyebi ye malamu, eza bongo Armand Osase. Armand Osase aza bongo syndicaliste ya makasi na kati ya mboka na biso, mpo tomeka kobeta ntsotso na etutu na oyo etali quelles conséquences mpona baentreprise publique na oyo etali bongo maladie ya Armand Osase, mbote. Mbote, ndeko. To respecter bamesure préventive ndenge toza na Armand Osase boye, toza 1 mètre, kosukolaka maboko pamba pamba, po mikolo maboko ekóma pembe, kosukola maboko pamba pamba. Somba babenga yango nini, kopar bola lave-main oyo okenda kosomba na zando, oyo mpe ekomaki 20 $. Gel. Ah, Congo, eh? Lave-main na tola kosomba 15 000, ekomi 20 $. Oyo batiaka na zolo, oyo ezosola lokola pilipili, komona ngo ni confo, confo ekomi 1500, oyo ezalaki na 500 francs. Congolais mpe tolingana, tozelaka mwa occasion moko boye mpo tomatisa babiloko. Eza na ntina mpo oganye 100, eza na ntina moko te. Donc sukola maboko avant ya kolia, après kolia, heure nyonso tu sukola maboko na yo. Somba lave-main, tia na porte ya ndako na yo, kotia na balabala te mpo bakoyiba yango. Tia na porte ya ndako na yo, lakisa bana ke il faut kosukola maboko à tout moment. Ekomi mpe soki oye, longola sapatu, nayebi te wana mpe soki ebakisami, longola chaussette, longola veste, longola chemise. Soki olataki na cravate, olongoli, otiki nano libanda pendant quelque temps. Ndenge ngai nazosala mikolo, mpo mikolo oyo mpe na baréseaux sociaux badocteur babimi ebele. Ekomi mutu na mutu akomi na makambo na ye. Bon, ekomi kaka kende boye toyoki, kende boye toyoki. Donc il faut ezala ndenge wana. Oye kowelela nanu koyamba bana te, hein? Mpo ngai ekomi so nayebo soki Junior aye, Daniel, Just ou be Bruno na bino, bango bozela nanu, il faut nasukwa nanu maboko. Sukwa nanu maboko, comme ça okokoyamba bana, ekosala be. Donc to respecter bamesure préventive, hein? Kozala na oyo eza mamo désinfectant. Désinfectant na yo, otyango na poche. Nde naomona kupar bola otambola nango na ya mavinga, nayebi te, banyonso to bango otambola nango awa, kosukola maboko à tout moment. En tout cas tosala nini? Il faut tomibatela, mpo kisi eza te. Kisi ya bokono te, tomibatela. Arma osasela banzi kosukola ya maboko. Boye nasukolaki, et puis naza na kisi na nga. Tokomona kisi yango te. Motu nyonso akomi na kisi ne na Balobi oyo ezouta na INRB. Ah. Yango wana kaka. Mutu nyonso tu akomi na kisi ne na maboko. Po soki obimi, ozotambola, donc il faut toujours kosukola maboko à tout moment, à tout moment. Bamesure préventive wana ekozala bien mingi. Totika mbwema, malade ezali. Bo bino baoyo bozoloba ke malade eza te, malade ezali. Cache-nez na yo ife ezala, cache-nez no ife ezala. Soki olingi otya mwa inti inti, otie mwa loboko boye. Mpe mikolo oyo mpe bato bakomi kobanga, donc okomi kobanga même obela, ata obelaki malaria, ekomi okomi kobanga. Garçon moko, ndeko moto alaki na ye, amelaki mwa eloko ekangami na mongongo, posa ya kosala mwana nini, me azobanga bi. Ndeko Zulu azo na meki kaka kosanga bi asala de sala, okokokanga mongongo pamba te, mpo pilipili moko eswaki na mongongo. Donc nyonso mpona kokosola, ata kokosola ya normal, akomi kobanga, mpo soki omeki kaka kokosola bo o yango wana esi ebandi yo. Donc totika mpe baspéculation, eza na ntina moko te. Sukola maboko, cache-nez na yo ifo ezala, hein? Distance ya 1 mètre, balipwepwe nde il faut kotika yango. Nazoya, nazomana kende mosala, namona baba na biso, garçon moko boye, lipwepwe, ye na jeune fille moko. Nagangeli bango ngai makambo oyo bapekisi nde yango oyo. Botika nano balipwepwe wana. Mbote ya mosika, oyeno kaka système ya fe kinkeseke menea eserta, ou bien opesi mwa mbote ya boye, bamisusu baopesa ya lokolo, ekesala bien. Vanda na ndako soki oza na eloko ya kokende kosala te. Oyo nakeluka piki fe na ngai mpona beta matolo, kitika. Soki oza na service minimum te, ozokende mosala te, vanda na ndako, oza responsable. Bibima bima pamba pamba, okende olokoti yango kuna, oye nango na ndako, ekosala bien te. Donc to respecter bamesure préventive wana. Et puis mpo bokono ezali, mais toyebi ke na ngolu ya Nzambe, hein, Kongo eza mboka ya Nzambe makasi, tosambela makasi. Toyebi ke bokono wana ekosila mpo vie ezonga normal, parce que Kinshasa, toyebaka Kinshasa ya oyo ya moto moto. Kinshasa eza susu moto moto te. Babar ekangami, biloko nyonso eza kokangama, bawenze eza kosala te, bamagasin eza kosala te, donc eza bien te. Toyebi ke maladi oyo ekosila, mais to respecte oyo bakonzi baza koloba, ekozala bien mingi. Bamesure préventive surtout to respecte. Armand Osase, napesi lisusu mbote, mbote mingi. Naye nayeba, Armand Osase, toza na confinement, toza na état d'urgence. Commune ya Gombe, esika ba entreprise publique mingi etondi kuna na commune ya Gombe, confinement yali, je crois ekosila lundi prochain, lundi oyo ya lobi te, après dimanche te, lundi oyo kuna, mpo eza ya 14 jours. Mais il y a un problème: beaucoup d'agents ya baentreprise publique bazolela, bafutami te, mais bavandi na bandako. Pourquoi pas baentreprise publique wana ezwaka déjà badisposition mpona kofuta baagent na bango, mpo bayeba eke confinement ekoya? Merci, ndeko Zul. Ya liboso ezali napesi yo merci parce que opesi biso mateya na oyo etali moto na moto amibatela. Mais ya liboso na question wana, ezali mawa mingi, ezali mawa, parce que ndeko Zul, l'État congolais, baentreprise publique eza ya l'État. L'État moto anomaka bamandataire. Fallait l'État azwa bamesure sociale avant ya kofandisa bato na ndako. Mesure eza ndenge nini, ndeko Zulu? Ndenge bazwi na bapays ebele, balingi balongola mesure ya liboso, bancarisation ya basalaire ya baagent na babanke. Baagent mosusu, nakopesa ndakisa, voisin na ngai aza fonctionnaire ya l'État, bafuti ye 100 000 francs, asali ti lelo, lelo eza 11e jour, azwa mbongo te. Na niveau ya baentreprise publique, fallait gouvernement, le premier ministre Ainstruire baministre sectoriel et chaque ministre esika ye azali. Cas par exemple ya baentreprise comme Onatra, barégie des eaux, bazwa bamesure ya kolongola mesure ya bancalisation, koautoriser baentreprise bafuta mbala bafuta moko. Baagent na maboko. Maboko banque. Maboko banque. Ndenge bakino balobaka. Baboyaki maboko banque, soi-disant contamination. Mais est ce que olekaki na boulevard, tala ndenge bato batonda vendredi na jeudi passé, ndeko Zulu? Est ce que gouvernement amesuraki baconséquence? Maladi ya mabe na vie ya moto eza nzala. Eza koboma moto na makila, na makanisi, na mai. Babengi yango crime social. Baagent Onatra bakei na ndenge bavandi na bandako, bazwi eloko te. Bazwi eloko te parce que blocage ya liboso eza na niveau ya gouvernement. Premier ministre, mbala liboso, ndeko Zulu, na oyo eza koleka na pays na biso depuis le 27 janvier 2020, conformément na oyo to protocole d'accord, engagement ya gouvernement, azwaka engagement ya kofutaka baagent régulièrement chaque fin du mois. Premier ministre Bruno nani, nazoloba mpe Bruno Tshibala. Sylvestre Ilunga. Sylvestre Ilukamba. Ilunga azwi mesure, akomeli ministre ya finance atia na disposition ya Onatra 2 millions mpe futa batravail salaire, conformément na esprit ya engagement ya réunion tripartite. Papa, bato azwi décision embongo wana plus ya interne. Onatra azali kopréparer afuta batravailleur 2 mois, c'est-à-dire mois de janvier et mois de février. Ndeko Zulu, ministre ya finance, jusque ndenge tozoloba boye, abloqué. Baagent bake, bazwi mbongo te. Et le ministre ya finance et le premier ministre baza bato ya FCC. Est-ce que ministre ya finance atosi premier ministre? Batravailleur ndenge bavandi na bandako, Onatra afutaka baretraité debout, baretraité assise, et puis baactif, 13 000 actifs comme retraité. Bato wana bavandi na bandako, bakokufa. Bato wana baza kobela. Nani aza kobloquer vision ya mokonzi ya mboka? Mais c'est clair, parce que comment le ministre des finances akoki kobloquer, ndeko Zulu? Non, bazwi mesure ya confinement, baagent bavandi na bandako. Mais kende même na Expresso Kilomoto, kuna eza scandale, ndeko Zulu. Bato bake, bazwi mbongo te. Alors bamesure nyonso gouvernement apesaki te. Nakopesa ndakisa moko na bapays voisin, par exemple na Côte d'Ivoire, ozwi par exemple na Rwanda, l'état ndima azofuta bato 2 mois. L'état aza Na bamboka wana, l'état ayebaki que il fallait prendre des dispositions. Exactement. Voilà, système ya anticipation. Donc il fallait prendre des dispositions, donc kofuta déjà baagent ya l'état bambongo na bango mpo confirmer ke ya bakofanda na ndako. Il fallait même un gouvernement instruit à négocier na babanque commerciale, des banques privées, bafacilité baentreprise publique na niveau ya ko transaction, par exemple ya retrait bambongo mpo bafuta bato na maboko. Ndeko Zulu, lelo Gombe nde eza siège ya bainstitution. Baagent baza na accès kokɔta Gombe te. Situation ya salaire ezoyebana te. Mais yebango ke leta liboso abomi bato na crime social, c'est-à-dire nzala yango moko ebomi bato. Est ce que conséquence yango bapese maladi oyo tozoloba? No, ndeko, mais maladi ya nzala, fièvre moke, moto ake hôpital et puis akufi. Si yebisanga e bato wana nyonso nde bazotia na liste, balobi no nombre ya bato ya Ezomata. Badécès ezomata, mais ezomata parce que bato bazokufa na banzala. Est ce que c'est vrai, baza kotester bato ya solo? Nous disons non. Allez, tout en la lettre rapidement. Lettre a signée le 27, c'est depuis le 27 janvier 2020. Nous sommes au mois d'avril. Objet, paiement de la troisième tranche de 2 millions de dollars sur la créance initiale de 14 millions de dollars que détient la SCTP sur l'État. La lettre est adressée au ministre de Finances à Kinshasa Gombe. Monsieur le ministre, en exécution des engagements pris par les gouvernements de la République lors de la tripartite gouvernement employeur syndicat tenue au mois de juin-juillet 2019, les deux premières tranches 2 millions, de 2 millions de dollars chacune ont été payées à la SCTP SA en juillet et août de cette année sur l'encours de la créance de 14 millions de dollars que cette société détient sur les trésors. Public. À cet effet, je vous demande de payer à la SCTP SA, donc SCTP XA eza nde ex Onatra. Voilà. La troisième et dernière tranche de 2 millions de dollars comme convenu lors de la tripartite pour qu'elle puisse assurer la paie de son personnel. Veuillez agréer, monsieur le ministre, l'expression de ma parfaite considération. Sylvestre Ilunga Ilunkamba, Premier ministre. Ok, ndeko Zulu, salaire eza na caractère alimentaire. Moto akofutama salaire na ye, alesaka bana, afutaka ndako. Lors de la réunion tripartite, réunion ezalaki présidée par le gouvernement, présidence, primature et les ministres sectoriels. Côté syndicat, nga nazalaki porte-parole et côté employeur, engagement ya gouvernement ezalaki clair e ezalaki korespecter. Ntango ministre, l'ancien ministre des Finances arrive, ntango oyo l'actuel ministre aye, tout a bloqué. Un engagement pris par le gouvernement, non. Mais kobosana te, aussi un problème, il faut ya oui. Ya Fonds monétaire international, donc il faut kotala mbongo ezobima. D'abord eza soni dans un pays que Fonds monétaire international il faut assainir le finance publique. Non, les finances publiques bazo assainir ndenge nini ntango finance publique ezalaki na poche ya bato pendant 18 ans? Finance publique ezalaki na poche ya bato et conséquence nango yango Fonds monétaire international. Comment nous sommes un pays indépendant que les Fonds monétaires international akopesa bainstitution économique et même financier, parce qu'akuti économie ya pays ezali faible? Ezolakisa, c'est comme si, ndeko Zulu, mutu mosusu aye na ndako na ye, abandi koimposer badirective parce que yo moko okoki te. Ça prouve oyo ezokolakisa oyo babenga yango nini oyo babenga yango oyo na lingala babenga yango poids eza te, valeur eza te. Ndeko Zulu, ozopese te nde mutu mosusu abandi koimposer yo. Le président Kabila organisa baélection sans appui extérieur. Comment lelo ka Fonds monétaire international akomi kopesa biso bainstruction? C'est parce qu'akuti que gestion ya pays ezalaki mingi na bapoche ya bato. Peuple aza kosouffrir et peuple abénéficia te. Mais quel est, selon Armand Osase, raison nini selon yo etindi ministre ya Finance a respecté mokanda ya chef na ye te, Premier ministre, Ya liboso- mpona kopesa Onatra 2 millions de dollars na ye afuta basali na ye? Ya liboso, ndeko Zulu, oyebi que même l'actuel ministre ya Finance, même leur patron na ye, l'ancien Premier ministre, azalaka na primature. Dossier Onatra eza koleka difficilement. Deuxième raison epoussé, d'abord ntango ozwi instruction ya chef direct na yo, futa bacongolais plus de 13 000, bazwa basalaire, yo bloqué. Sele ye moko moto ayebi raison, parce que biso na Onatra toza problème na ye te. L'ancien Premier ministre, ancien patron na ye, Matata Ponyo, akomaka sotan, ndeko Zulu, na 2012. Et Matata Ponyo azalaki n'importe qui te. Alobi: oui, l'État congolais aza kodevoir Onatra 400 millions de dollars, dette dûment certifiée. Ainstruisa ministre ya transport lere wana, Justin Kalumba Mwanangongo, approché Onatra parce que Onatra ezalaki na baprojet ya kofinancer baport, koréhabiliter baport ya nini intérieur, korécupérer par exemple baespèce perdue. Non, mais parce que commission ezalaka te jusque lelo. Et lelo tala ete entreprise lelo plus de 13 000 âme ya bacongolais, mais eza crime social. Ndeko Zulu, est ce que raison nini etindi ministre abloqué pour des raisons oyo babenga yango sans justification? Par exemple, instruction Fonds monétaire international. Fonds monétaire international aboya bafuta bato basalaire. Et dans un pays, soki bokomi kolanda bainstruction Fonds monétaire international, mais bobomi peuple. Non, wana eza kolakisaka économie eza faible. Sikoyo bapersonnel wana bazovivre ndenge nini Non, mais na ntango ya confinement oyo? Non, mais baja baza na mpasi makasi, ndeko Zulu. Souffrance eza mingi. Soki ozomona ngai naza vraiment kodénoncer tout haut, comprendre niveau biso tozali, batravailleur baza kosouffrir. Ce sont des Congolais, il faut bafuta bandako, il faut balesa bana na bango. Bakosuka wapi? So des mesures oyo président Tshisekedi, il faut ayeba ke blocage ya action na ye eza na bato mosusu bayeki na gouvernement mpona kobloquer. Ntango peuple azosouffrir, ntango peuple azolia te, nani akorépondre devant? C'est le président de la République qui répond devant le Congrès na fin de l'année. Nani apesaka bilan? C'est le président. Lelo l'ancien président, le président honoraire Kabila, lelo tout ekomi paye marché te pendant 18 ans. Ye motu bazotala ye. Bacollaborateur nyonso bazalaki na ceinture na ye, oyo babebisaki, moko te lelo azondima. C'est le président de la République. Mais ntango mosusu mpe bazobanga kopesa bino mbongo wana mpo gestion mpe ekozala mobulu. 2 millions de dollars, gestion nango ntango mosusu, mpo Onatra mpe bambongo ebima ebele, pambula matari ekenda na Onatra, gestion mpe ezalaka calamiteuse, ndeko Armand Osasa. Te. Osase. Awa ezali premier, alobi clair na ntango tokɔtaka na réunion wana, balobaka mbongo wana ezala orienté rien que na paie ya batravailleur. Salaire ya travailleur okodétourner te, non. D'ailleurs, ekute elekaka te ke non, oyo eleka, non, ekendaka mbala banque, bacrédité na compte ya batravailleur. Deuxième chose, mais ndeko Zulu, mais biso na yo awa tosengaka audit na émission na yo. Pourquoi toza nga naza koinsister ke avant même nomination ya bamandataire, basala baétat de lieu, bayeba nani adétourna mbongo ya l'État? Mais c'est ça, 30 millions de dollars oyo ezalaki na 2018, mbongo wana ekenda wapi? Il fallait bato barépondre. 2018, 2019, mbongo wana ya RLT. Mais par rapport ya question wana, parce que oanticipe nga déjà par rapport ya question wana, parce que mikolo oyo ekomi likambo ya détournement ya mbongo ya 100 jours, yango omoni, hein, bato baza na prison centrale Makala, Makala, entre entre détention préventive. Bien sûr, parce que jusque là baza na bainnocent, nano basambisi bango te. Entre autres, directeur ya cabinet chef de l'État Vital Kamerhe, toyoki mpe directeur général ya Foner, ye mpe alandi nzela wana ya Makala mpona détournement. Mais il y a 100 jours déjà, justice akomi kosala mosala na yango. Ebongo ya baentreprise publique, bakobeta piololo mokoni? Non, mais ndeko Zuya, nakoprofite na émission oyo kosenga na mokonzi ya mboka, bao nyonso baza kotravaille contre ye, président diligente baudit na niveau ya baentreprise. Esuka te kaka non, baaudite bamandataire oyo baza sikoyo te, batala oyo bagéraki lobi. Te, président abaka kofouiner na le passé te. Non, ndeko Zulu. Abaka kofouiner, aotala na le passé te. Te, asupposons par exemple, non, non, olandi même déclaration ya CLC. CLC basengi quand même bajustifie 200 millions ya Gécamines. CLC asengi justification ya bambongo tout. Non, président, pour des raisons politiques, alobi te que yo oyibaki mbongo ya entreprise, atika yo. Non, non, président azalaki clair. Et là, ndeko Zulu, mais asupposons oyo babotola bandako na tra na ko atika bango bandako wana ekende pamba, non, wana eza gestion te. Il faut mutu nyonso asimba pour répondre quand même. Faut batia commission. PG oyo ya sikoyo, napesi elongonya parce que aza sikoyo kofungola miso. Mais justice esuka wana te na oyo bakangi. Justice esambisa presque bato presque nyonso po ezala te règlement de compte politique. Mpo mikolo oyo ekomi, soki ozwi kaka mokasa ya moke o 4e rue Limete, cour d'appel ya Matete kuna, en tout cas ekomi na succès, baorater te kuna na 4e rue wana, bazorater te kuna. Donc faut faire très très attention, mpo so balobi justice esala mosala na oyo etali détournement na baentreprise publique, ekozala scandale. Armand Osasi. Ndeko Su, oyebi nga naza maîtrise ya baentreprise ya makasi, naza expert na gestion wana. Ndeko Su, mokolo bakolobaka baaudite baentreprise même 5 ans en arrière ou 10 ans, naza koyebisa yo ke mingi bakokima. Mais eza scandale, baentreprise, gestion ya baentreprise ezalaki gestion ya baparti politique. Bamandataire bazozwa mbongo, aza kopesa na bamaître, aza bamaître politique na bango, aza kopesa na parti politique mpo ase maintenir. C'est pourquoi accumulation mingi ya barrière, ndeko Zulu. Mais eza somo. Nga ntango na ye président intersyndical de Onatra, 22 mois travailler, aza kosala 8 mois po azwa salaire moko. Ndeko Zulu, 8 mois, des fois 10 mois basala de janvier 2018, batravaille, baye kozwa salaire ntango nga na koti. Mais ezalaki scandale. Armand Osase, vous êtes un syndicaliste chevronné. Oui. Selon yo, raison nini oyo okoki kopesa que la majorité ya baentreprise ya Congo ekoma bacanard boiteux? C'est dû à quoi? C'est dû na gestion politique, parce que majorité ya bamandataire bazali konommer, bazalaka na politique. Mandataire ntango aye, aye bon. Ndeko Zulu, moto abeteli nga démarche ya liboso, ndeko Zulu, bamandataire baza kopesa oyo babenga yango plus de 60 ya avoir financier entreprise. Par exemple, mieux apesa na parti politique ke afuta yango, bia asala relance entreprise, parce que ye azomona ke soki apesi na parti politique Kuna bakomaintenir ye. Or mandataire soki aye na société, aza nouvellement nommé, vision na ye efo atalisa, c'est-à-dire esika ya kuti société na se, abanda kotombola ndenge société ekende liboso. Mais lelo baentreprise tout ekei. Après église catholique, eza Onatra na oyo etali pacte immobilier. Lelo bandako Onatra. Donc jusque là Onatra, prenons l'exemple ya Onatra, jusque là Onatra n'a récupéré aucune maison. Non, bamaison tout Onatra ekei. Entre autres, la plupart baza badéputé na basénateur. Les députés et sénateurs, bango nde bazali bato oyo bazwi bandako Onatra. Ndeko Zulu, bango nde bazwi bandako Onatra. Est ce que wana lisusu président kolobake non, akotala yango? Non, eza bandako ya société. Nakopesa ndakisa moko: soki okoti na atire Bichi Ngobila, esika wana, place wana basala yango, eza même l'ère ya maréchal. Esika wana baza kobomba, ezalaki mingi domaine ya sécurité. Baye batongi, baya baye bakosi bato, balobi no, tozosala wenze na sie bourgmestre na oyo bakangaka ye wana elongo ye wenze, batongi immeuble. Non, na pays nini esalema ndenge wana? Deuxième chose, Onatra ezali société ya oyo ya liboso aza victime ya spoliation à grande échelle. La plupart baancien dinosaure oyo baleka na parlement, bango nde babotola bandako Onatra, parce que ye aza président ya Assemblée nationale ou aza premier vice président, okende ofunda ye wapi? Mais bitumba tomena yango wana, ndeko Zulu. Capital social, valeur ya Onatra, ntango basali transformation ya baentreprise publique ya société commerciale, ezalaki basé l'heure wana mwana mboka Adolphe Muzito premier ministre, mama Mabunda oyo azali présidente Assemblée nationale, ministre ya portefeuille. Valeurs immobilier ya entreprise wana, valeur ya Onatra, soki balobi, ndeko Zu, to te Onatra, valeur ya bandako sikoyo, bandako plus de 85 bazwi. Ndeko Zu, sikoyo oyebisanga, réforme wana eserva na nini? Onatra aussi, côté baport nyonso ekenda. Non, baport esekenda. Or ordonnance ya président Mobutu maréchal ezalaki parmi les quatre premières ordonnances oyo président maréchal asignaka. Ya Onatra, deuxième ordonnance ntango azwi pouvoir. Ndeko Zulu, kobanda Matadi jusqu'à na océan, littoral wana nyonso ya Onatra, aboyaka. Pourquoi? Parce que sur le plan de sécurité, yo nango bien, bandeko mosusu, okotonga port international te, au risque que biloko ya mabe ekota contre pays. Même les, avant l'ère président Kasavubu, jamais dit, jamais vu, jamais au monde. Armand Osase, répondez à la question. Oui. La débâcle ya Onatra ou bien ko non ba kokende ya kokufa ya Onatra eza dû na mauvaise gestion ya bamandataire qui se sont succédé, to l'État ye moko nde moto azoboma Onatra? L'État ye moko moto abomi Onatra, parce que ntango azonommer bamandataire politique, nakopesa exemple: l'heure Mzee akufi, président Kabila azwi. Président Kabila azalaki na nzela ya be ya koredresser bandre e baentreprise ezalaki na situation ya komata. Baye koembrouiller yango pour ekomi réforme. Ndeko Zulu, ntango banommer mandataire, bapesa instruction. Si par exemple Onatra azalaki chiffre d'affaires réalisé, oyo mbongo ekotaka na compte ya société, 11 millions, si pas 12 millions de dollars. Wana na baane nini wana? Oui, même na 2015, 2000, zwa 2016 jusque na se. Ndeko Zulu, mbongo wana ezoservir na baparti politique. Mbongo wana yango nde ezali koservir na bamission inutile ya baparti politique. Yebisanga sikoyo, or société ntango aza koréaliser, babenga yango réserve stratégique, oyo société aza kobomba mpo na kotala baprojet avenir. Mais esalema te, baprojet avenir ezali koservir baparti politique. Baye kosala société Onatra ku après 2016, batongi baport, 5 port. Yebisanga, Onatra oyebi, depuis semaine passée, 12 navires eye kuna, tout eke na baport privé, eke na baport privé. Ndeko Zu, eza grave. 2012 olobi, 2000? Oui, 2016. 2016, on a compte à 12 millions de Pas dollars. 12 millions de dollars. 2020, on a compte à combien? Non, 2020, le chiffre d'affaires sikoyo eza 4 millions chiffre d'affaires, mais recettes réalisées au moins na des fois 2 demi, 3 et demi, parce que ntango toke na négociation na gouvernement, tosengaki toute la situation réalisable. E ndeko Zulu, ngai naza ndenge na ngai, naza na façon na nga kozwa baélément nyonso fond. Mais lelo oyo, mais société de 12 millions à 2 millions, si pas 3 millions. C'est la descente aux enfers. Mais descente aux enfers. De l'autre côté, babotoli bandako, côté oyo batongi baport. Mais ndeko Zulu, yebisanga, Est ce que entreprise ekosala face? Qu'est-ce qu'il faut faire pour Onatra? Prenons l'exemple, un des exemples. Mpona C'est koboma Onatra, kotinda bato nyonso tuna retraite ou bien kosala ndeni? Mesure ya liboso, d'abord 400 millions de dollars oyo l'ancien premier ministre Matata. Matata ayebaka, alobi oui, akuti babomi Onatra, l'État futa Onatra 400 millions. Ya liboso, ndeko Zuru, kolongola 26 millions, kofuta une grande partie, par exemple à 8 millions, oui, premier compte na CNSS, parce que basociété wana baversaka na CNSS te. Ok, retraite, okomi na CNSS, CNSS alobi non, baversa mbongo na yo te. Pourtant travaille na bulletin de paye na ye, ezomarquer ke balongoli. Ndeko Zuru, mbongo wana eza kokende baparti politique. Kofuta na CNSS, kozwa bato bango nyonso 8000 travailleurs, kotinda bango na CNSS, kocalculer reste etikali ndenge tosala calcul, 4 millions, kofuta badécompte final oyo baza na bandako balibérer. Ndeko Zuru, naza koyebisa, mpona kotombola entreprise wana, moins de 3 mois société ekokende. Kozwa une grande partie ya mbongo, kosala banavire, babateau ya sika. L'État zongisela Onatra bandako na ye, parce que Onatra comme société commerciale, lobi l'État peut décider à travers le ministre du portefeuille atia balocataire, oui, parce que société ekomi commerciale. CNSS lelo ekomi makasi. Pourquoi? Ntango mama Agnès atali vision ya liboso, ndenge bato baza kokanga bandako inutilement, batie baloka, lelo société wana ekomi valeur ezali quand même à travers mama wana. Mais lelo oyo na Onatra, bandako bazwi na badéputé, bazwi na basénateur, ndeko Zuru, parce que baza na parti politique. Mais Armand Osase, vous êtes un syndicaliste, hein, oza présent ya syndicat ya Ya Onatra. Ya Onatra kuna. Mais comment une grande société, une grande entreprise comme Onatra, cette société n'est pas informatisée? C'est grave aussi, Armand Osase. Mais oui. C'est un le rôle Onatra n'est pas eza informatisé. Informatisé te pourquoi, ndeko Zuru? Bisika mayu esalemaka, place wana il faut gouvernement, parce que l'État aza actionnaire unique, mokolo société nde faut ofungola miso. Yango tosengi na président Tshisekedi. Oyebi ntina nga na émission na toboyaka banommer bapoliticien. Comment bapoliticien, ntango bazali koya, baza kolinga informatiser te, parce que digitalisation par exemple ya entreprise, bango bakozwa baoyiba lisusu te, baclé mosusu ezalaka dévié. Non, lelo oyo na technologie ndenge, comment entreprise eza informatisé te? Onatraka te, baentreprise ebele eza informatisé te. Mbongo ekokɔta na tele, bayebi yango te. Mbongo eza dévié. Ezalaki jeu ya bamandataire politique, parce que bango bazalaki, par exemple, aza nommé X parti politique, bon, napesaka bango 100 000, ayebi ka kozwa tel province, 2 3 province, recette akuna na instruction azwi, apromouvoir bato na ye, atindi bango bachef d'agence, boversaka kuna. Mais ndeko Zuru, mpo abatela kiti, est ce que wana eza gestion? Lelo, lelo toza na soni na pays na biso ke Fonds monétaire international, pour des raisons d'ordre économique, tokomi sous ordre ya bapaya. Mais non. Ah, mais soki ozoleka na poids lourd, obwaki liso na chantier naval, Oui. il y a beaucoup d'épaves, babateau ya Onatra. Oui, mais babateau evanda kasi. Yango l'ancien premier ministre Matata alobaka, alobi approcher la partie Onatra de décliner par exemple, non, de donner les projets à financer par le gouvernement et on fait la réduction des dettes. Onatra asalaka yango, alobi non, par exemple chaque port, Équateur par exemple, na Mbandaka, batia deux navires, deux bateaux jusque Lisala, Bumba, Kisangani, 4. Basala nyonso wana. Onatra bimbo basala, batongela, basalela biso même par Chanik. Soki baboyi, biso moko tosala, parce que chantier naval esika basalaka babateau. Onatra alobi non, basalela biso au moins 73. Bapesa na ministre, ministre azwi, atie na tiroir, parce que part na ye ezalaki te. Est ce que pays ekokende liboso, ndeko Zuru? Non, epénaliser société wana. Bato presque nyonso ozomona wana esi elala nango, mais bamoteur eza te. Mais c'est grave, société d'état, société nationale de transport, ndeko Zuru, non. Alors les mesures d'encadrement social à travail, ça pose problème. Oui, mesures d'encadrement ezoposer problème. Pourquoi? Parce que l'État veillaki te. Na otopesa exemple, avant confinement, il fallait par exemple gouvernement à travers le premier ministre, même le président de la République, parce que c'est lui qui répondra devant la nation, ya koinstruire baministre sectoriel. Ndeko Zulu, ya koinstruire baministre sectoriel. Et chaque ministre na secteur na ye asala oyo babenga yango réunion de concertation préventive, réunion totala comment koprévenir barisque social, comment l'État akoki kozwa charge pendant période oyo sociale ya batravailleur bafutama. Esalemi te de nkumbo botie bato na bandako. Sikoyo l'État azofuta na Rwanda, même bataximene bafuti bango salaire, même moto oyo aza matricule te. Oui, na Rwanda bafuti bango. Yo Rwanda ozala afuti. Yo alaye kuna. Non, mais ndeko Zulu, ngai nalalaka te, nazwaka bainformation presque ya bachaîne, nalandaka yango makasi. Et j'ai des amis oyo baza na bapays wana, tosololaka, bafuti. Mais pourquoi biso kote na biso bakofuta te, ndeko Zulu? Mais c'est un problème. Est ce que l'État d'abord kende na site, omona ndenge batravailleur baza kosouffrir, moto azangi 200 francs, ndeko Zulu. Te, wana fona kaka Non. moke ocontinue wana, oza na raison, parce que y a beaucoup de travailleurs oyo bazobenga nga. En tout cas baza ebele, baza kolela, baza na ndako. Obike toza na période ya confinement, état d'urgence, bazoyeba te soki bakolia nini, mpo na période ekomi kaka ebimaka, ebimaka na ndako, ebimaka, ebimaka, mais bazokende mosala te, bafuti bango te. En tout cas baza ebele, ebele ya kolela. Soki vraiment baentreprise bokoki kotala mpena likambo wana, baoyo mpe bafuti batravail na bango, ta mosusu mpe bazali baentreprise publique. Mais bazwi te, mbongo ekangami na babanke, bazwi te. Nga napesi yo exemple ebele. J'ai des amis, des fois mosusu bafuti ye 100 000, 200 000 francs, akende na banke, azwi te. Ndeko jour mercredi, jeudi, vendredi, devant les banques plein, c'est-à-dire 1 mètre. Un mètre. Ndenge toza na yo, 7 personnes na katikati. Ezalaki respecté te. Non, akozwa l'air nini? Jeton na ye par exemple nini, aza par exemple na 400 et quelque, akoya kozwa mokolo soki banke ekomi 16 heures, banke akangi yo. Eza babanke privé, bokoimpose bango te, surtout que gouvernement azali aza na politique monétaire ya koaider. Comment les banques privées peuvent tourner te? Mais eza soni, ndeko zo. Est ce que lelo okoyebisanga bainstitution eza faible? Non, lelo ezali même, nous sommes les derniers pays. Je suis syndicaliste, oyo social ya bacongolais ezali mabe, les derniers pays. Preuve, landa na bachaîne étrangère, omona chaque pays ndenge aza kozwa batravailleur, même baza kofuta na bachômeur, parce que sont des citoyens. Akovanda na ndako, akolia nini? Nous sommes les derniers pays. Ça prouve que niveau ya politique, bapoliticien bazogérer biso. Président Tshisekedi afungola miso. Tozala koloba na le président honoraire Kabila, nga nazalaka kodénonce yango mingi. Président fungola miso. Effectivement, alobaki azalaki na moins de 15 personnes, il avait raison. Malheureusement biso peuple tokapta yango te, mais c'était toute une prophétie. Oui, ndeko Zulu, mais lelo oyo bainstitution eza faible, bato bazokufa malaria ya pa. Moi j'ai un ami abeli malaria D plus, babeleli quartier mobimba oyo yango bakende boye D plus, bameme na Ngaliema ni urgence, batese boye aza na typhoïde, malaria D plus, faiblesse, aliaka bien te. Oui, tokende na Ngaliema et puis batie na liste ya parmi na minute ekei oyo tokomi na hôtel de camp. Or ye aza na typhoïde, médecin baconstate ke azolia bien te, azolia bien te parce que salaire moke, 100 000 francs, ataki fonctionnaire na banque. Akende boye, asali 6 jours, azozwa te, azongi na nzala, tension emati pa. Ndeko jour bamema, tomeme na hôpital, bameme na ambulance ya INRB. Oso ndako Onatra, agent Onatra, agent Onatra, soki baagent Onatra bazolanda, bayebi président azoloba oyo, président azoloba, c'est vrai. Bakomi na Ngaliema. Tokomi na Ngaliema, basali ye baexamen na misu na nga, de plus typhoïde, faiblesse, azolia te. Batie déjà na liste, bapublie mbala moko eno ye azalaki 73e cas. Donc trois wana ezalaki ye. Est ce que ezali bakau, ndeko? Nzala, moto abeli nzala, typhoïde, azomela soyi, azomela mai ya Régie des eaux. Balobi courant, mai ofele pendant 2 mois, mais tozovivre na wana kutu ekomi mobulu. Ndeko zu, soki opesi 10 000 te, baotindeli courant te. Est ce que eza ofele? Mai kutu ezoya parce te. Que mitunaka ntango kutu toza kofuta bafarti, ezalaki mobulu. Bongo sikoyo tokofuta te pendant 2 mois? Te, mais ingénieur eyako oyo, technicien akoya kozongisa lo courant, yo kopesa ye nini? Ebongo soki aziki nini egal? D'abord, est ce que l'État akozwa charge pendant 2 mois, Régie des eaux na SNEL, mpona korembourse bango? Ya Onatra bazorembourse te, kaka ya Régie des eaux na SNEL nde bakorembourse. C'est-à-dire, omoni eloko nalobi te, il fallait cadre de concertation. Toyebi te telle mesure bako accompagner na basyndicat, accompagner na bamandataire oyo bazogérer. Et c'est ça, pays etambolaka bongo ke bolamuki na ntongo, baepose bino une décision, oui, tos'incliner, c'est bon. Conséquence nango après, avant mpasi ya boye, ebongo après baentreprise ekokende na faillite. Toza na état d'urgence, mais cela n'empêche pas au président de la République ya kosigner baordonnance. Autosigner trois ordonnances moko awa, soki balutte contre la corruption, banini, esaka kobwaka mpe ya baentreprise publique te. Te, eza urgence te mpo na chef de l'État. Eza non question wana na kosenga na président de la République, quelle que soit pression politique, soki asali yango sikoyo, eza touche. Ndeko zu, les nouveaux mandataires oyo bakokota, bakofuta bango bafrais d'installation. Baentreprise catégorie neti baOnatra, baSNEL, oyebi frais d'installation ekuta combien? Mbongo wana président azwa. Souci ya chef de l'État ezali maladi oyo to amettre yango fin. Azoluka mbongo partout, gauche et droite. Siko mbongo afuta bango bafrais d'installation ekuta wapi? C'est-à-dire que gouvernement aza na mbongo, mais pourquoi bakoboma bacongolais nzala? Ndeko Zulu, baaudite nanu baentreprise. Pourquoi kowelisa quelque chose sensible alors que conséquence nango bakoya kosundela chef de l'État? Oyebi fonction ya mokonzi ya mboka, koassumer fonction wana, ndeko Zulu, eza facile te. Oui, esengo économie ezali, mais conséquence, oyebi na Onatra frais d'installation ezocoûter combien na bamandataire? Faut basombela bango bajeep ya sika, il faut bapesa autant e bamandataire bazalaka imposé, bopesa autant. Sikoyo il faut arembourse na parti politique acontribue, po soki acontribue te, akoumela te. Ekocoûter combien? Combien de sociétés? Non, est ce que question wana d'abord eza ozwi Sonas? Pourquoi bakokende kochange sikoyo? Pour quelle raison? D'abord balibéraliser société wana, babomaki baagent. Libéralisation ya secteur des assurances ezalaki brutal. Parmi bacause biso to balongola biso mosala lere wana sans notification, ndeko Zulu. Mais lelo oyo baprivé bazosakana, mbongo presque mingi ezokende libanda. Babotoli Sonas bamarché na ko. Est-ce que faute ya DG? Non, c'est le pouvoir. Nazo rappeler na batéléspectateur mbiya mafinga, orappeler yanga temps po tobosana te, hein? Voilà, donc je crois na 9 minutes. Donc nazo rappeler na batéléspectateur que toyambi bongo Armand Osase, syndicaliste chevronné. Tozosolola likambo etali quelles conséquences ya baentreprise publique après likambo oyo ya Covid 19. Baentreprise publique ekosuka ndenge nini? Parce que tout eza bongo aux arrêts. Alors Armand Osase, est-ce que selon yo, après la crise, selon yo, est-ce que le gouvernement a un plan de relance ya baentreprise publique? Gouvernement aza na plan ya barelance te. Ya place wana na kosenga mingi na chef de l'État. Le président de la République, il est le garant des institutions. Akuti toutes les entreprises à faillite, le président Tshisekedi. Eloko na kosenga na chef de l'État, quel que soit, oui, situation tozovivre nango, balingi te baréunion esalema, mais eza importance ya koconvoquer baréunion sectorielle mpo na koprévenir risque ekoya. Ndeko Zulu, après soki gouvernement azwi bamesure d'encadrement te, baentreprise ebele okoyoka même elobi feke, alobi non, il faut adégraisser bato, il faut alongola bato na misala. Conséquence to baentreprise ezokende na danger. Danger ezali ya makasi e ya kutuna kutu te, ezomonana. Oyebi ke lelo pendant période oyo baagent bazosala ni rotatif, c'est-à-dire que 10 boye, des fois 5 ekokóma babino. Bon, économie partout mondiale nini, faillite ezali une partie, mais yango nde eza mingi na bapays ebele babandi kodéclarer déjà faillite ya baentreprise, donc bacongé technique. Na oyo etali baentreprise publique, l'État, gouvernement, le premier ministre et le président de la République, vraiment badéfinir politique ya kosauver. Soit l'État congolais faut azongisa mbongo auprès ya baentreprise, mais nakopesa bango piste de solution unique: balongola la loi sur la transformation ya baentreprise publique, réforme ndenge esalemaki, parce que Donc est-il nécessaire de revoir? Il faut pas revoir, il faut pas revoir réforme ya baentreprise publique. Nakopesa exemple, oui. Par exemple, cas ya Sonas, balongoli nini wana, batia yango à côté. Sonas azongi na monopole na ye, basociété privée nyonso ezongi, ekopousse Sonas abose très bien. Cas ya Onatra, kozongisele baport nyonso. Parce que balibéralisa secteur ya transport te, basala na ko Onatra mbo. Ok, pendant 10 ans ou 5 ans, bose sikoyo baentreprise bozwa cas, par exemple ya SNEL, kolongola. Voilà, par rapport à SNEL, par rapport à SNEL, la Régie des eaux. Comment expliquer ces deux entreprises à l'État n'arrivent pas ya servir ba abonné na bango mai to courant 24 heures sur 24? Non, mais bakosala ndenge nini? L'état bloqué SNEL na Régie des eaux. Ndeko Zulu, l'État azo devoir combien na baentreprise Oh, wana? mais Régie des eaux azwaki mbongo ya 100 jours. Non, mbongo wana nazwi yango, mais c'est renseigné. Ah, non, non, tosalaki émission na déjà Régie des eaux. Oui. Bazwaki mbongo ya 100 jours. Eh, Régie des eaux azwaki mbongo ya 100 jours, mais conséquence ya Régie des eaux, lelo baagent baza combien de mois de paiement? Ndeko Zulu, c'est un problème sérieux. Nga nazotala volet social qui doit travailler. Même si société azwi mbongo, maintenant nakosala ke société ekende liboso, mais travailleur aza kosala, mais soki afuta, azofutama te. Non, ndeko Zulu. Deuxième chose, pourquoi tosengaka biso na yo, tolobi basala état de lieu, audit ya baentreprise wana? Mais c'est parce que toyeba ke telle société azwaka 100 jours, mbongo ya 100 jours, asali nango nini, et puis kopunir. Mais est ce que esalemi? Parce qu'il y a des protections politiques. Protection politique ezali, ndeko Zulu. E lelo nga nasepela na professeur Luzolo Bambi ntango alobaka tolérance zéro. Soki batikelaka ye asala mosala, ndeko Zulu, non, mais lelo, mais Banque mondiale alingai epose biso bamesure te, mais lelo toza mosika. Mais bakosala ndenge nini? Parce que interférence politique na administration ya justice. Armand Osase, koseka Oui. ekozonga ndenge nini? Ekozonga quand na monoko ya mosali ya entreprise publique? Ba président de la République ke ndenge Koseka ekozonga mokolo nini? Oui, batia lisusu bapoliticien te. Ya mibale ezali audit ezalaka permanente, ndeko Zulu. Discipline ezala na bamandataire, kosurveille. Ya misato, l'État alongola nanu makambo ya yani ya réforme, azongisa nanu baentreprise publique ndenge ezalaka. Ndeko Zulu, nazoyebi biso da 3 mois tokodekone. Ya mine, il faut bakisa envoyer les détourneurs na prison. Oui, il faut akanga bango na badéputé, basénateur babotola bandako na Bango baa na immunité parlementaire. Non, mais non, mais président Kamerhe aza député te, aza député te, ndeko Zulu. Ebongo sikoyo yo oza sénateur, yango te bakende obatama na parlement? Non, mais bango nde faut bapesa exemple ya liboso. Non, alors bato wana nyonso bakende makala, ndeko Zulu. Dans 6 mois, sans interférence politique, baentreprise ekokóma likolo. Eza question ya discipline na bamesure na. Ce n'est pas une publicité, Armand Osase. Mais comment est-ce que Caisse nationale de la sécurité sociale, ex-INSS, yango quand même, ils ont sorti du lot? C'est dû à quoi? Mama, mais nasepelaka na DG ya SNEL makasi, atalaka, ndeko Zulu, comment DG ya INSS. Ya INSS, DG ya INSS. Eza mama Agnès, Ah, hein? oui, mama Agnès. Avant ya INSS, yo oyebi na même na plus 4 difficulté ezalaka makasi, ndeko Zulu. Baye kotala politique ezalaki moko koencadre, quel que soit politique nini oyo babenga yango relation politique. Même oyo ndeko Zulu asololaka na président de la République, soki ofandi na ndako ya INSS, zongisa soit ebima. Discipline ekota, mais ekomi kote ya Onatra, babloqué. Non, ndeko Zulu, c'est ça différence yango wana. Donc il faut la discipline, gestion moko ya malamu. Kozongisa baentreprise ndenge ezalaka. Kozongisa baentreprise ndenge Tongolongola ezalaki. biloko ya baréforme oyo STP, non, kozongisa Onatra. Wana mpe, wana pene mpe ebomi, hein, o société commerciale. Libabe eza nkombo mosusu bapesa bana te. Okokufa lobi, mwana akufi, mais yo moko olobaki okokufa lobi. SCTP, Société commerciale des ports et des transports, ça n'a rien à voir. Lelo esuki wapi? Esuki ka port et na transport. Alors na likambo wana nyonso, tokomi na suka, quel rôle joue le ministère du portefeuille? Ni tete l'actuel ministre, ndeko Zulu, nalobaka yango, mais baentreprise wana lelo eza lisusu te. C'est grâce na le professeur Clément Kwete, parce que il est le ministre. Ndeko Zulu, nga na témoignaka, mutu wana aza disponible à tout moment lorsque ntango oza. Mais avant ye, baentreprise ekendaki. Rôle sikoyo akojoue ndenge nini? Bazongisa baentreprise ndenge ezalaka. Et premier ministre aesuli ministre afungola miso. Comment ozwi mesure? Opesi ministre ya nani? Ya finance. Comment ozwi mesure, lettre boye ya premier ministre, opinion bato bazomona lettre morte, ndeko Zulu? Non. Eza sabotage. Mais ntango ministre asali bongo, pese demande d'explication, ajustifier pourquoi atosi te. Non, eza flou. Armand, ça c'est monsieur Sili. Message ya suka par rapport na ba konza mboka bazolanda sikoyo, parce que ba travailleurs ya ba entreprise publique baza na confinement total, ebele bazolela, bazobenga, bazoba mbongo salaire te, hein? Message ya liboso na adresseka na chef de l'État, parce que tolobi na baministre ebele, premier ministre, solution eza te. Président de la République, son excellence Félix Antoine Tshisekedi, yeba ke basali bafutami te, batravailleur ya Congo baza na bandako, nzala eleki, maladi ya mabe ezoyo eza ya nzala. Président, zwa courage ndenge baprésident baninga na bavoisin bazwi ya kotala yo moko, s'impose mpo gouvernement arespecte, bafuta bato. Dans le cas contraire, moto soki nzala eleki lobi, soki confinement esili, bato bakorisquer basala bamarche, parce que c'est mieux moto akufa. Ndeko jour kami na oyo etali mesure décrétée par le chef de l'État, oui, toza kosoutenir ye et jusque là toza derrière président de la République. Tosengi na batravailleur, malgré nzala, toye tolobela bino, tobanza ke mokonzi ya mboka akoyoka, et puis bainstruction ya makasi ezozwama mpo bozwa bambongo na bino. Voilà. Armand, ça c'est merci. Merci, ndeko. Merci na bino bandeko batali, ndenge bozwaki occasion ya kolanda biso na Sembo ya poko ya lelo. Touti koyamba bongo Armand Osase, un syndicaliste chevronné. Armand Osase ye wana bozomona baetando ike, aza bongo syndicaliste chevronné. Tosololaki bongo likambo etali bo conséquence ya baentreprise publique après maladie oyo. Travail ebele bazolela, baza na confinement na bandako, état d'urgence, ebele bazokende na bango misala te, parce que komi système ya service minimum. Komi na Gombe oyo regorgeaka en son sein baentreprise presque la majorité ya République démocratique du Congo, eza bongo confiné, hein? Donc batravaille bana ndako, bazoyeba te bakosala ndenge nini, mbongo eza te, bakovivre ndenge nini. Donc eza mwa mpasi mingi na bandi badécideur oyo batali émission oyo, baluka mwa solution na oyo etali bongo batravailleur ya baentreprise publique. Merci na équipe technique oyo basongaki biso mpo bona na biso na bandako dans de très bonnes conditions. Rediffusion lobi dimanche 11h, numéro mosusu ya Sembo. Bolanda biso na poso oyo ezali koya. Botikala malamu. Ma Mission TV, le miroir du monde.